Mbote o mabota ya bino émission na bino masolo ya mboka et bandi merci na bino bozolanda biso de partout pe boza ko cesser ko apporter soutien na bino na émission masolo ya mboka te basango ya vendredi à lelo to bandi na président Félix Tshisekedi a ko s'exprimer dimanche oyo ezakoya a ko dévoiler ba décision oyo azui na suka ya consultation pa compilation et comme na suka donc toza kozela dimanche mokonza mboka akoyebisa biso ba décision nini oyo ye azui pona intérêt ya mboka pe pona kimia na mboka Congo et puis na côté na ye leader ya FCC Joseph Kabila Kabange ye akokende Lubumbashi lobby azozela makuna penza na mabele ya Lubumbashi mwana mboka Martin Fayulu pe ye pe abongisi kokende na Équateur na mikolo oyo ezakoya nyonso wana tokosolola yango na kati ya masolo ya mboka ya lelo et puis secrétaire général ya Nations Unies abengi FCC na cash na boyokani abengi bango ba dialoguer ba privilégier intérêt ya alternance oyo et salemaki na kimia et premier ministre Ilukamba yepe ake na sens ya secrétaire général ya Nations Unies abengi pe ba leader ba sauvegarder aki ya alternance na République démocratique du Congo. Toye na ba quartier na biso na Kinshasa mai na lotiliki eza problème ba quartier lokola na lemba mikolo mai ezobimate nyonso wana bana mboka bazotungisa makasi penza tokobeta masolo wana nyonso na honorable Clément Mouza Kayembe ye aza déjà awa elongo na biso honorable Toyambio. Merci beaucoup maman. Sengonangé zalaka kena solo la population. Lokola mission na ezaka masolo ya bana mboka na ibisaka yongo nganyo soro ezali lokola parlement, c'est-à-dire que Congolais s'expriment librement bandeko bazana poto qui ça peut partout au balandaka biso. Donc nazana esengo lisusu ya ko participer na émission na yo pour que to solo la na bana ya mboka. Voilà, merci na disponibilité na yo kasoza na sujet moko particulier otolobeli abate o sepelato nyata sete avant to kota na profondeur ya masolo na biso. Bon, ba sujet za ebele parce que moni ndenge mboke kotambola na bulu yeke, ça dit que congolais nyonso congolais nyonso azana ba problème pe soko atlaso ya bombi yango na tiroir na ye, so me royo ningisaka ba problème ko ye ko zindisa na yo. Donc situation za malamute to éviter toujours répéter pelelo na ko zongela lisusu gouverneur à ville à Kinshasa parce que moi bambula moke o ebeti na Kinshasa to éviter bazozela batu bakufa poto mona au gouvernement zu bat na charge o bazoya na ba couverture o bazoya na moi mungwa to moi loso alors que les vies humaines est sacré bambula o ko beta mikolo na Kinshasa vraiment ba état ya nzela pe ba érosion o tozo mona partout et zali très grave nako mema mingi penza na changu parce que omoni nzela oyo ekenda sekomaf eza nzela mo ya utilité moko vraiment public pe sungaka population makasi mais na ndenge to komona nzela ko kufa pe bakonzi bako tala ezomona na ke bango balingaka peuple te mais balingaka nde pouvoir oya bango eza eloko mo ya malamu te soko tali nzela oyo keiti cimetière ya Kimbanseke ezali mawa mingi yo kokanisaki ozali soki na mboka nini mais ozali na capitale ya République démocratique du Congo soko kei kuna na Pascal okoti yo kende mokali mais ezali mawa trop soko zwi nzela oyo ya bekate fo kende ti na rai mapela ezali mawa trop soko zwi nzela balabala monene oyo ya sep ezui banda esika oyo babombaka pétrole tolo baboye na lingala ya bana Kisasa sep Congo ti obimana hôpital ya monene ezali kuna Roi Baudouin to hôpital ya Mutombodi Kembe mais to ebite soki l'état amonaka pasi oyo ya population to amonaka te mais oyo ko bakisana yango makambo etali transport franchement to ebite tozo vivre na mboko il faut to tambola mutu na se makolo likolo to pe boni parce que tozo ba sous te code de la route ezali tokozala chaussée à la gauche
to na droite mutuka kokota nzele lingi bato bazali bamimonaka bango bakonzi bakokota tokomi koyoka même bande comme sous ba ministre bakomi kokanga bango na non mais code de la route est universel responsabilité ya nani ministre ya transport maman tozwa bango nyonso parce que congolais landa nde tobengaka boye ba congolais oyo biso tozali na cité totalaka te oyo eza ya oyo tolobelaka gouvernement de façon générale ata konga nayebi ke ezali nani mais tozosa lancé na bakonzi ya mboka mais tokoki kotambolaka na mboka ya boye te oyo ozotambola liboso na yo okutani na moto liboso na yo okutani na oyo tobengaka moto gizi oyo mosusu ememaka biloko ya baindi ekomi nde komema bato na kingasani donc toyebi te totambola motu na se makolo likolo mpe nyonso wana bakonzi bakomona nzela oyo ezalaka sens unique na Kinshasa ezalaka te ata na centre ville soki oza na avenue Kasavubu mais il faut osala attention parce que risque ezali ke okoki kotuta moto azoya liboso na yo boye donc nzela ya sens unique eyebanaka lisusu te bapano ezali te mais toyebi te police oyo biso kaka so bayoki balobi ke cache ne lata allez akomoya koluka 500 francs pour atindika mutaka no koya mutu kenya tae mais non je pense que irresponsabilité comme quand même exagéré baza ebele na nzela mais pourquoi bazokoka ko maintenir circulation te bandeko wana basalaka musala il faut reconnaître que ceux qui ba roulage baza te nzela ezalaka pasi baza batu balembaka pe na ba condition bango basalaka musala baza batu balembaka pe po ata moko to mibale bazalaka pe na makambo ya tracasserie mais eza d'abord exigence oyo l'état il faut azala nango place wana la police je pense que bazo faillir tokoki kondima te nzela oyo eza sens unique moto eleka mais mutuka mosusu ko leka te mais moto pe ezali engin oyo ezali na nzela oyo ezali il faut ezala immatriculé oyo il faut ezala na assurance parce que tango aza na nzela ezali danger mais tozomona lokola tokomi na état moko à deux sens c'est-à-dire que eza na oyo bango bakondima na oyo bango bakondima te non ça ne va pas donc situation ezotia congolais nyonso na insécurité donc soki oza na nzela yo yebi ke bamama oyo biso akala bayebi ke soki oza na avenue Kasavubu yo kotala kaka kote moko mpo mituka ekendaka sens oyo mais soki oye otamboli na lolenge wana mais oza na risque ke batuta yo donc l'état azotia population na ye na danger na likambo oyo akorapele kaka ke non nzela oyo ezali boye il faut faire ça mais code de la route eza universel mama eza likambo kaka ya Congo te mais tozomona vraiment batu na non seulement indiscipline ya biso ba usager ya route mais bateau européen il faut bazala na ba mesure ya makasi pona ko batela bomo ya bateau baso sala musala bango te et c'est regrettable que na ville locale à Congo tozala na ville locale à Kinshasa tozala na désordre ya modèle wana alors irresponsabilité on les a vraiment exagéré mbala o elekaki na ba masolo ya mboka o to betaki mbala eleki obetaki mbela pona zando ya liberté ba mama bakoteka na condition mabe taxe eleki boni bandambela wana est-ce que amélioration ezali topé mokonzi ya zando wana so continuer na ba pratique na te amélioration eza na 2% parce que tozo ki ba eko tango toleki na émission ba woleli ko futa batu mais ndenge na zo ebisa yo boye batu baza déjà na ba mois ebele na biso que réalisation nango eza 2% parce que ce ko côté na marché ya liberté tala pembeni nanu mais on dit mateke awa bakoki koteka biloko kolia bon soto ya kosakana te mais lokola tozo kende sikoyo décembre yango yo monyokoli ebandi mama atekaka oyo tobengaka balisière c'est-à-dire que bato batekaka na base banini bato wana bazali ata 10 000 soki ozwi batable ezali mpo na liberté mobimba se 2100 soki na se trompe te sikoyo na maître moko awa tokomi na suka sanza boye na bacovid oyo ezalaki mama il faut futa 10 000 francs oh ndeko na ngai mais nakoloba toyebi te bato baza na kanyaka na nsima bakota banyokolaka population donc covid oyo enyokoli mokili mobimba na bamboka kutu ya mike bazopesa bato ata mwa quelque chose mais awa ndenge tokomi décembre boye mama taxe wana ya renouvellement ya espace toyebi te na nomenclature na biso soki ezalaka wapi toyebi te mbongo yango mpe soki endaka wapi donc mama il faut na maître moko il faut peta 10 000 francs siko soki oza na bamaître minei il faut payer ça 40 000 francs multiplié par plus de 12 000 oyo eza mètre carré oyo ezali wana tala mbongo yango soki ekendaka wapi mais oyo bakosala banquete ya makambo mais toyebaka te marché yango wana nga na sina tuni mituna oyo mbala na mbala eza ya mutu
to ezali marché oyo penza to monaka mokonzi mboka oyo akala Musée Laurent Désiré Kabila lobi ke bana chango longonya bino bo bundi na ba rebelle alors nako sala marché awa to yebaka te marché ngo za ya mutu to eza vraiment marché ya population na monyokoli oyo ya modèle wana zoleka. Alors maître Mouza orota la caméra parce que tu commis déjà la fin de l'année. Oui, nata la caméra. Loba fin de l'année ezaka na mitungisi ebele makasi. Ta la caméra. Lobela ba maman oyo bandimelaka yo o batekaka pe na marché wana ya liberté lobela ba konzi o bakoki kopesa bango solution. Maman. Na bandeli na mokuse penza poto na bandeli mama na koloba mingi te yo binga sona ko balikambo za sérieux na matsaka mongongo te nga na bandi na gouverneur ya ville ya Kinshasa ye na ba service na ye na ba ministre na ye il faut ba yebisa bana ya chango est-ce que marché wana ya liberté ezali penza likabo ba pesa ki biso na lolenge oyo biso to bundaki elongo na ba soda oyo ya biso peto telemelaka munguna oyo akotelaka biso na mboka Kinshasa wana tozangaka mai tozangaka courant toyebi ndenge makambo elekaki na mboka mais lelo ba mama bandeko oyo bazosala na marché ya liberté baza na monyokoli baza ba sous-homme te ete bafutaka bango mbongo lobi okuna bafuti ndambo moke batu pe moke lobi okuna boye bofuti batu bakomi déjà koleka 30 mois ya salaire mais mbongo ekotaka mikolo nyonso pe batalela ba mama likambo oyo ya taxe wana ya renouvellement ya espace 10 000 francs na mètre ezali ebele tangu l'état ba service ya hygiène balobaka ke koteka na sete mais na marché ya liberté bato yo batekaka na se bafutaka pe 1 mètre wana 10 000 francs c'est beaucoup d'argent pe to yebite mbongo yango ekendeke wapi to esalaka musala nini alors ndeko gouverneur ba mama musala oyo yo oza nango na ville ya Kinshasa eza musala ya yote eza musala pour na peuple congolais ba service na yo oba kolandanga soki bango ba yebisi yote yo moko zu moyen ya kolandanga soki ozwa moyen kolandanga te ekoleka kaka quelque part biso musala oyo biso zali totala bosali malamu to bosali mabe pe to moni na musala wana makambo ekotambola malamu te pe ndeko gouverneur sala makasi et ndinga ya marché oya lokumu to benga marché ya liberté oyebi ke liberté ezali principe moko sacré na constitution na biso tala toza entre marché na ba hôpitaux mibale pe sokotali hôpital oyo ya mwana mboka Dikembe morgue nango etalani boye na marché mais tala nzela oyo batu bakoya babimisa to bibembe to batu bakoya na ndenge ya kosala matanga na ndenge ya ebembe to batu bakoya bakota na hôpital ya Roi Baudouin eza mawa donc c'est-à-dire que on dirait vie na biso bato eza na tina te alors il faut otala likambola soko otala ngote nga mikolo nyonso na banda kolobela yo kaka parce que tokoki ko continuer ko mettre vie na biso en danger te. On ezala Kimbela na gouverneur de la ville mwana mboka Gentini Ngobila secrétaire général ya ONU a Pesimbela crise na kati ya République démocratique du Congo et yokani vraiment na libanda makasi secrétaire général a bengi FCC na cash ba dialoguer pour na intérêt ya mboka mbela wana ya secrétaire général ya ONU Antonio Guterres yo analyse ngodenge boni yo mama di wana za diplomatie te wana oyo bango babengi bango mais botali makambo ezobeta makarto ezobeta parce que nyonso makambo ekoleka intérêt nango ezalaka peuple congolais soki yo omemi batu na nzela songolo to pakala eloko nini peuple akoganye lelo mutuna ya peuple yango wana eye kokuna nini ya malonga ekobima kuna est-ce que lelo oyo makambo oyo ya FCC na cash eza na congolais moko oyo akoyikondima ke bato wana mibale na ndenge ya coalition na bango bakoyikomema mboko oyo na développement mama eza kutu ya ko raisonner te bakokoka yango te
parce que tomoni mbula mibale yango. Mais mboka olali olamuki mboka pase ko bakisama minyoko ko bakisama batu bakomona pasi pe ye FCC na cash bazo assister bazo tala na bango lokola batu bazo tala match ya football. Soki mwana mboka mokonzi ya Nations Unies alobi bino bandeko wana botika, oui mais ça avec raison parce que baza bato moke mais bazui bakangi mboka mobimba bamoni neti ke likambu ya mboka oyo crise ezali nde FCC cash te, crise eza wana te. Bango il faut babanda ko comprendre que crise ya mboka ezali FCC cash te, crise ya mboka ezali que tokendaki na maponami pe maponami esalamaki malonga te. Seigneur salaki musala na ye malamu te, bandeko ya cour constitutionnelle to ba juge ya contentieux ya ba élection to salaki ba salaki lisusu musala mabe na ko bakisa oyo Seigneur salaki. Alors makamona lelo sali ke na boyokani oyo FCC cash bakendai ko sala et sali ke lelo toza na problème ya légitimité ezali problème oyo eyebani mokili mobimba yango yo moni biso na mwana mboka Martin Fayulu to ko beta sete pe tozali koluka ke congolais amona eloko ya malamu par rapport ya oyo nyoso bayi politique bakoki kosala pe biso to telemi na proposition ya sortie de crise oyo to tchana mesa oyo lobete na bandeko ya FCC cash na biso lokola ba élection salamaki malamu te pe FCC ayebi ke salamaki malamu te cash ayebi ke salamaki malamu te to vanda totala ke wala kuna na seni makambo etambolaki malamu te tokobongisa nini kuna na cour ezala na cour d'appel to na cour constitutionnelle ba juge bazali kotala makambo ya élection oyebi ebebisi mboka pe batu bamoni ata tina ya kovote eza lisusu te parce que batu babimi soit pour l'influence parce que ou soit tu vas faire ça kanyaka eza secret te maman vanda nyoso ezala ne bandeli kovanda nyoso ezala ne bandeli bana mboka bavandaki déjà bino boboyi ko banani bavandaki. Oh, président de la République ayambaki bato mais yo kite bandeko oyo ya UDPS ba communicateur to ebite so eza fake news so ki président oyo biso to landaki pe yo landaki ponga na bio za journaliste munene ba lobby ete muto ya consulta gezali munganga pe bato nyoso ba koya kuna bazali ba malade mais ezala ki consultation ça n'a rien à voir avec une concertation ça n'a rien à voir avec un dialogue donc oya monaki ke akoyiko kende liberté za ipa ya moto nyoso po biso to lobaki ke tokotala yango na musika pe tokotala yango tokozimele ndenge bana Kinshasa balobaka mama comment on a pas cité toyoki na nzela ya singa message ekozala dimanche tokozela peuple azelaka na sepelaka na mwana mboka zaidi ngoma wa zaidi kolobake le peuple attend mais la nation n'attend pas tala banda batu bazali kozela ti lelo mboka ezotambola ndenge nini mboka kobeba se kobeba pe na ndimite ke makambu oyo kolobama ekobongisa te kobonga na biso ezali mwana mboka Tshisekedi mwana mboka Kabila tango tozotanga bato oyo tozotala ba mouvement nyoso ezana na sima na bango mwana mboka Martin Fayulu botika mboke kende boyete bovanda esika moko boyokana parce que biso ba congolais to komona pasi tozomona pe pasi oyo lelo FCC kasha kumbi makambo moni keza cop na yemboka tala ndenge tokomi mama yoko kikoloba na bandeko balandaka biso na singata moko benga alobake papa likambu boye bongi bongo yo opesa ye eyano tongana ndimake mboke kotambola malamu mais na yebisi yo ke likambo ya FCC cash tokotika bango te il faut ba comprendre que mboke kotambola te na bato moke bakangi eloko lokola mboka Congo lokola ekomi ya bango te lokola tondimi ke crise ezali lokola biso nyonso tomoni ke mapone mitambolaki malamu te pe toyoki bana mboka oyo mususu ya FCK bakomi kutu kolobake tokende kaka na ba élection anticipée ozomona mama c'est-à-dire que problème ezali toyoka soni te tozala humble
pota oyo tolingi to soigner zali République démocratique du Congo. Soki tolingi to soigner il faut to loba nini tambola ki malamu te. To zoate to chakisi to bakisi yango likolo pota ko kaukate mama. Na biso na bino batu boboya ki kokende consultation na bana mboka ba bazolanda biso bazozela au président akoloba dimanche. Et bon soki dimanche wana présent attendre mwana mboka Martin Fayulu Loboko. Bokoboya po bino boza vraiment ba résistant makasi. To vivre na makanicité mama. Démocratie au biso to lingaki ezana ba principe nango. Tangu biso to bundi. Uta ba koko na biso bazali ko bunda pona démocratie. Po yango to bandi yango e koti pe nanu te malamu te parce que tozo ko bunda pour que to consolider yango. Ko kutana na moto. Ko kabola pouvoir et salama na mboko yo mama. Tozana biloko na posa ya biloko ya pamba te tozana besoin ya dialogue ya lokuta te tozana besoin ya ba solution ya lokuta te tozana besoin ya ba solution oyo congolais lobby a tche sirage na ye akzongi penza monique poche vimbi okei osali mwa cop na yo ndenge tolobaka na marché oteki mwa ndunda oteki mwa ketch oteki mwa chaussette otambusaki oye penza monique chabe ezali na kati ya poche na yo donc oyo biso tolingi ezali nde yango wana mais pona kozonga na mutuna na yo problème ya ndeko Martin Fayulu to ya mboka ezali te ke mwana mboka Tshisekedi benga yo moto na ngai naza na besoin to kutana te problème eza yango wana te et ça problème te ke mwana mboka nani ndeko Joseph Kabila abenga ndeko Martin Fayulu mwana mboka to kutana to mwana mboka Joseph Kabila benga ndeko Tshisekedi ke mwana mboka to kutana te problème eza te ke kutana kaka po bokutana bosolo la te problème ezali tokokutana po tosala nini na intérêt ya mboka. C'est ça le plus important. Tokokutana po tosala nini po na intérêt ya mboka. Po biso bana ya Martin Fayulu to boyi makambo ya partage ya pouvoir et même makabas biso na eloko moko te. Totalande malade za wapi. Peto yebi déjà malade ezali élection ndenge salamaki malamu te oyo moni kumbi mukili o bino kuna bozana majorité mécanique o bino kuna bozana majorité artificielle allez si manango to mona bato ba finga ki majorité mécanique na majorité artificielle ba komi ko welela to komi déjà na 250 signatures to kokoti sa poto funda ndeko madame Janine Mabunda est-ce que pona ko funda présidente ya assemblée nationale tozana besoin de 250 signatures. Tous on a besoin, il y a 125 signatures. Voilà. Mais pour pourquoi il s'est moutou Mosusu, et ça dit 50 signatures. Donc, aux hommes, on a makambo, on a ces mboka ba gérer la télévision, mboka ba gérer la radio, mboka ba gérer la nzela, maman. Oyo zomona oyo ezali kaka ndenge tozoyoka bakanya kezo tambola mutu ayebo yeso kazana moi 100 francs na déjà ye te biloko wana eza pona mabumu na bango. Voilà to jwa mituna bandeko ba komela ki biso déjà avant na groupe na biso WhatsApp masolo ya mboka je crois que so vidé que soit na mais loko eza motuna toyoka yango lobi en français. Où en sommes-nous avec la pétition contre le bureau de l'Assemblée nationale? Le FCC se dit serein avec ses 305 députés d'un côté et les pétitionnaires disent avoir déjà collecté 250 signatures. Qui dit vrai d'après vous? Cette guerre des chiffres entre les FCC et les pétitionnaires contre le bureau Mabunda de Kopapi, Tozumosusu. Qu'adviendrait-il si le président Tshisekedi s'est réconcilié avec Joseph Kabila au regard des différentes interventions de la communauté internationale? Wana mituna bapesi na ndeko honorable maître maman, c'est un simple peu de bandeko. Na ebite so ba congolais baza combien au ba kondima lisusu ke Assemblée nationale ndenge za wana eza sous na crédibilité parce que oyo toko yoka tozaka ba témoin sala kaka o alobaka kaka o ya yoki to amoni oyo toko yoka to ebite so toko yiko benga batu wana susu ba honorable ou bien ba déshonorable to ebite so toko yiko benga batu wana ba représentant ya peuple ou bien les contre les peuples. Na oyo nyonso tokoyoka franchement est commis vraiment ridicule. Banda mboka oyo banda pe na yebisaka yo mama. Tangu kondo Mobutu sese ko kukongo ndi wazabanga zalaka.
500 députés on a moni bazana kati wana mbala mususu 50 to 100 kaka bakoyiko ya azala candidat commissaire du peuple et ça la ka fonction ko sagana ngota yo somona banda Congo e banda batu baye ba telemi mulongo ba tondi na papier na maboko basa la déclaration o biso bango yeyo ba député tozali 305 toza ko affirmer loyauté na biso na ndeko boy o somona na mboko e bande banda mais on li paté ya ndenge nyango pe ko la la kaka pa ya moto moko to vandi mikolo mibale ekolala po ya moko mukolo akolela mukolo moko akolela na ye kaka mama soki li paté zali oh mais FCC yo moni lelo ke toke penza toke na ba élection FCC a gagné yo penza ko monango to FCC lelo penza ndenga zolo ba élection anticipée wana to sali ba réforme ya solo yo so mona penza ke ba député oyo bazana ba 50 voix ba 100 voix oyo rythme politique pesa bango ba 300 voix ba 3000 voix ba 30000 voix yo so mona ke bato wana ba gagner élection mama to miko sana biso te ba ko gagner te po ba voter bango te na za exemple ya injustice wana mama bafuna na voter bango mutozo bimana 216 voix aso koma nango 20000 machine no sali c'est électoral les alaki donc il parti na bino et comme il a 5 koleka bon le kola balongoli ngai parce que ngai na zwa quitté c'est à dire que ma député oya parti na ngafu balongwa parce que c'est kokani te oya ngazaki ya moyibi utala mboka ndenge ko tambola mibe ko mboka batu bako buka yango ndenge baligi parce que azana posa ya tambola na nini babenga ngoni range Voilà, question Moussou Cezalaki. Donc, on va poser Mituna Oyo. Qu'adviendrait-il si le président Tshisekedi s'est réconcilié avec Joseph Kabila au regard des différentes interventions de la communauté internationale? Ndenge makamango eleka ikuna tozala kite. Ndenge koleka tokende kite. Tokoyoka kaka na musika. Mais biso lokola tolobi elongo na mwana mboka le soldat du peuple. Toko bunda kaka po na population. Elle comme sous-souté maman. Oye koyela bango na butu. Oye koyela bango na moi. Mais biso posa na biso zali. Ata yo ndeko FCC. Ata yo ndeko cash. Ata ko bokumbi mboka na ndenge ya maseki. Boya. To vanda to bongisa. Mboka to ko bongisa yango elongo. Ezali kambo ya mwana mboka Martin Fayulu ya mokote. Ezali kambo ya mwana mboka Tshisekedi te. Ezali kambo ya mwana mboka Joseph Kabila ya mokote. Ezali likambo ya biso nyoso ba congolais le kola tomoni ke élection tala mola malamu te pe yango nde ko boma mboka boye élection nde wana monaki wana oyo batu ya 50 voix bakomaki na seni bakomi nango 500 tangu bakomi nango 500 bakena ku constitutionnel bakomi nango 50000 mboka nde kufi bongo mutoyo apesi kanyaka to babengi singa yo cha muto wana akokipe population na nini mama na eloko te et vous allez Kambunaye, Kopnaye, yango komona makambo yo, otokende na comité des sages, otokende kuna na conseil d'état, yakabo ebiso neto za na majorité, biso to komi déjà non. On ne gère pas les pays dans maseki ya modèle wana. Voilà, ndeko Bruno a signalé que tokomi na suka tokoki ko silisa te sans kota la bandeko baleli pona na mai na courant toza na motuna ya ndeko Bibiane na livulu alobi pompe koma nango ya okaoka. Mai ebimaka susu te pasi bana bakomi ko violer bango pona okende koluka mai vraiment na mokie kozape malobano ya suka poto kabwana na masolo ya mboka ya leo mama mbanga esali biso pasi mais tokotika pe koloba te parce que yo talana na période yo maladie monene ezotungisa biso COVID-19 pe tozana besoin ya ko appliquer ba geste barrière parmi les moyens où ils allaient efficaces, il y a appliquer des gestes barrières, ils allaient payer kozala na bopeto, kosokola maboko tango iso. Bon, yo siko yo tango iso wana sokola maboko mai ezate. Mama yebsangai. L'État aza ko tia population na ye na danger. Parce que mboka ekoyi kozala bongote mai tala tozo sala émission oyo na ba condition oyo tokoyi ko sala te mais toza na commune ya Gombe oyo ezali la première commune ya ville province ya Kinshasa pe ya République démocratique du Congo mukile kolanda biso toza na l'utilité te courant ezate to le bana terme oyo clair to ko tambola
Donc on a makelele partout. Mais ça c'est quel pays? Tozana mboka nini oyo tokoki komona ka makambo modèle wana? Non. Nous devons construire ce pays. Tozana obligation ya kotonga mboka. Alors pour na kotonga mboka, il faut absolument te respecter bas fondamentaux. Voilà, pour na kotonga mboka, il faut absolument te respecter bas fondamentaux. Na maloba wana nde toza Kayembe cadre ya SID ya mwana mboka, le soldat du peuple Martin Fayulu Madizi na pesi bino botondi tokutani mbala ya sima bokolanda émission oyo pe na nzela ya Dudu Montiri télévision. Merci na ndeko Bruno na nzinga na sima ya caméra pe ndeko Papi Bokamba na réalisation tokutani mbala ya sima.